nengana naba na sindi sindi esengela ke olobolobi o esengela ke loba melobami me sindi ozo banga ki sinjora ngana otambwa na ngana za na nga naza na nga na otambwa na ngana za na nga yaya ngai na soli na mutuli kamo en individualité. Tozo solo la, tozo beta masolo, tozo swana na telefone. Pourquoi jour o to swana acha yango na Facebook te, to ayekelo bana o te, muta sambu isu ezanga. Question na yeko pose bino ba kongole, bino bat boke na TikTok, bo fingi, bo lobi, bo kangi ndoki, tellement na yeko comprendre, communauté congolaise ba intelligent ba zati. Ba intelligent ba amukie, mukie, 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 ba tomayele ba amukie. Nga na beti nao disolo na telefone, tozo swana na telefone na beti nao disolo. Muko, oh, soki, njora soka linga kio mingi, linga yao yokso voice. Njora soka linga kio mingi. Eske nga na emisyon na nga na leki na tayin kombono? Na heba amen pa kombono. Na ningyo mogo lubita na baga mwana ma, tango mutalubi mwana masina na tango yolo beza, yo seki yo na proza na problem nanga. Wana problemo partikule nanga. Paske to sala ka banalize. Analyse en internet, Bokota, Bokota, Bokota. Là, vous êtes. Et ça, mon coup, c'est Bokota. Parce que chargé à thé. Bon, on a même écrit un téléphone qui est chargé à thé. Qui s'injora à Sakani na yo? Yé mouta sambou ici yo. Yo, funda ngande. Funda njora. Ngana et au soleil. Qu'est-ce qui peut faire? Il est au Ngana otambo ananga. So, bon, moni na olé kate parce que bayana ngai, baboyi. Lokwa na yokela bayana ngai baboyi baboyi kamba YouTube bayana nga baboyi yango lokole za place na mesana na oli nga na convaincre bayana nga na songo sela ba na songo sa ba mission pour babo so moni na fan na lobby parce que na comprendre la communauté congolaise ba ta mayele bahati bino sonde bovane bona ba téléphone to tonga ka to solo la ka to soani bo yo zui di kambo to soani okeyi o publier yango. Mutu oyo baokanga oyo apiblie to oyo alobaki likambo obanga njoka bengane na quartier la te mutu ka lingi utasambisio bengana ite njoka tekio na 1500 dola na ingana la kisaki ye njoka njoka mwoni la kisike uzamu te ama be mwoni nzame na ngara bien. Nalakisi ba mwana na nga kie njoha. Nalakisi mokili kie njoha. Njoha. Tosolo li kam na telefoni ya kiachango na Facebook. Soko linga kisindi. Ulinga kyo kyo. Ozakana. Ozakana kofelo mide. Ulinga oyo kisango kwadra. Mon préféré, au chat mon Facebook, yepi aibi qui se combo na ngaite, eza ngaite, na est-ce que mani qui soit sans problème na nga? Ah, les canaux mon internet, ndeni ni où eza conversation privée. Ma yele mouke. Ah, ok, ngan l'accès, non jora, niveau njora na sorcellerie. Niveau njora lo. Pourquoi banani ba échoué, alingi yanga pe ba échoué, pour aibaye que le quoi te kilabi so drogue en foutement, a Melissa ka papa na e drogue en papa na bon drogue en foutement, bana pe ba ko échoué. Le quoi na bundi na bana na nga ti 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 ti, a moni bana na nga ba ori si ou a moi si ori si na ba étude, ou a mou ba de ok le bien, a bandi si ko yo déstabilisation, a ko kite na boutou, a la koti na moui. Bo ta la niveau ya kindoki. Ya mboko ezan ba kondi. Mboko ezan ba kondi. Nana charge mou kinde. Mboko eza bakondi. Mboko eza bakondi. Mboko eza bakondi. Ngana mutu to soigner en privé, mutu asambu seza mutu achi na face, ngaza na Facebook te. Batu nyonso na lobana ba makam na TV ko film na lobana ba makam na TV. Est-ce que pona lobana li kam na TV na obango? Pona ki pa mam na te sindi. Na hebe même pas kombo na yo. Et puis oleko sali na yo vidéo na likambo kombo no eza te. Omisambu ici pour Nanjo. T'as le niveau à sorcellerie. Nanjo a envoûté yo. T'as le degré à sorcellerie. A envoûté yo omisambu ici. A teki yo na 1500. Batinde le 1500 dollars. Nga li na mbo. Nga na pecha bitinda te ya ya.
Lek na nga na mwana bitinda te. Nga batinda anga te. Mta kwa tinda nga piti. Na boya ki na mwana na nga. Tosa ki na guerre ya makambu ya mwana.